Mokolmolamu nabino banso bozwili bakulinzenga ya kolanda sango ya lokota ya lingala ya mokolmale loto fongoli yango na kwa msina mnote nabukambembi ya tata mokonzo kolo Felix Tshisekedi Tshilombo nde molulu ya bopesi bingunduka na bandeko ya service national esalima kibongo mokolmale lo ya jeudi 20 juin 2024 na engumba Lubumbashi uta etuka ya Okatanga tolanda bolebwa sango na bilibi. Et tout cas, il y a Okatanga, mingi penza ngumba Lubumbashi, et yambaki mokolo moya jeudi 20 juin 2024, tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo, et longona ba autorité ndenge na ndenge ekolo, ba yanola ki na molulu ya kotalisa, pe bo pesi bisale li ya chemin de fer, pour na kosunga bandeko ya service national, comme mabilo kotope, récolte e ye bazali kosala sanza iso na ngambo ya Kanyama Kasese. 30 wago ya kokangama pe 15 ya kofungwama, 10 citernes et 2 locomotives, des bisales et les billets, bitami nangambo tope na disposition ya bandeko ya service national, et yeko kambe makana général major Jean-Pierre Kasongo, oya kobaki na kotalisa esengo na ye, na koloba ete, bingunduka biye basili kozwa, bizali penza biyano na bosenga bwa bango pambate, bazalaki penza na mikakatano pona komema tope ko evakue biloko ndenge na ndenge bazali ko bimisa, na mosala ya bilanga bazali ko sala, ndaki sa masangu, pe biloko bisusu. Epa esusu bwe bate, mokambi ya misala ya service national, akobaki na kotali sa ete, na saison 2023-2024, basili bongo ko produire 16,000 tonnes ya masangu. Ya solo bo simbate, bande komi bali oyo mibu meleki, babenga maka, bato mabeto pe bakuluna, kasi na mwa mwalelo, bamikoti si na misala ya bilanga pe makambo ndenge na ndenge, pona ntombo ma ya ekolo, maso mana, na lisungi ya tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo, oyo azaliko bunda pona mbongwa na okati ekolo Congo Démocratique. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwa na. Nasang mosusu bandeko banani boyebate, directeur général ya direction générale ya recette ya Kinshasa mwana mboka Michel Moussaka azalaki bongo mokolo malobi moleki liboso ya bantoma pona koyanola na bosenga bwa bango kasi bolebwa sango boyebokolanda yango obileko bizali koya. Nasang mosusu boyebate, vice premier ministre, ministre ya intérieur pe sécurité mwana mboka Jacquemain Chabani azalaki bongo na masolo mokolo malobi moleki na ba gouverneur banso ya ekolo Congo Démocratique tina masolo mango mazalaki penza nini tolanda bolebwa sango na Florin Benga to kalukole azalaki na masolo elongo na bayangeli ya bituka tope ba gouverneur ya ba province nyonso ya République Démocratique du Congo mwana mboka Jacquemain Chabani vice premier ministre pe ministre intérieur azraki na masuru na bango uto mokolo malelo awa ngumba mokonze Kinshasa bokutane boye bozraki li bakuli nzenga pona ye kola kisena bango lo lenge nini basengere ko kamba bituka bya bango enge bene lokola mibeko mizere ko senga pe lokolo zere bo senga ya tata mokonzo ba ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo se oli bakumei mwana mboka Jacquemain Chabani mondele mboka tope vice premier ministre ministre ya intérieur alekaki kolakisa na bayangeli ya bituka lokasa luyo tata mokonzi wa ekolo alekaki na kotia manzaka mpona kotalisa na bango te moko na moko na bango asili kondimama na ebonga ya kozala gouverneur ya bituka bya ekolo kati na bango mwana mboka Bobo Boloko Bolumbu ye andimamaki solo lokola moyangeli wetuka Equateur Mambenga Pilipili Bende nzoka ndi mwana mboka Daniel Bumbe longona Edi Yeli Molangi bango babale bazali solo bayangeli ya engumba mokonze Kinshasa. Sasa ya pitokoliki ya temosala ya malonga penza ya kubanda kati na bituka biso ya ekolo Congo Démocratique mpo ya kopesa makoki na bani ya RDC kubika malamu na bisika bie bazwami. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Toko bana sa mokolo mwa lelo na kwebisi na binote ebonga ya porte-parole ya opposition biso na kati ya eside toko nzima yango soko mokete maloba maye mabimaki bongo omonoko ya mwana mboka Mike Hissen wazali bongo secrétaire exécutif ya eside ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi toko kalokole na Florin Benga.
Secrétaire exécutif, il y a l'ingomba, il y a politique, il y a bengami, engagement pour la citoyenneté, le développement et idée. Il y a mon ambo kamar d'un fayoulou m'a dit, mon ambo kamek, isem, à l'éca qui n'a copé, ça m'a canessimaye, pour n'a l'ikambetali, il y a bonga, il y a porte-parole, il y a opposition. Les bossiers de Béli Abisso, mon amboka, Oyo, à l'éca qui n'a copé, il s'atte, et bonga, et n'a pas de quoi opposition, va koki kondi mayangote, zambi, et le coma ponami masere maki katine kolo Congo démocratique, mobo moleki, bango bandimaki yangote, likolo ya poto poto, oyo esale maki, mpo ya mwana mboka Mike Isem, kozwa ebonga ya porte parole ya opposition, ezere kondima ya maponomi ya denika dima katina Congo démocratique, yo kandenge ya lobaki. Lokole ya Congo. Mwana mboka Katumbi, balingi ba mema peuple congolais na bozoba pe na bosoto biso parti esidé o ekambami na le président élu Martin Fayulu to boya ki ba résultat oyo ebimaki na maponami oya mabe o to bengi na lopoto simulacre électoral oyo kadi masala ki na décembre dernier yango wana tolobaki ete maponami oyo eleki Motalongi azali te, motopa kwei azali te. Me lelo, bandeko na biso ensemble, oyo tozala kina bango maloba moko. Oyo tozala kina bango déclaration commune, le 6 na le 18 janvier, yambula oyo. Toboye ki ba résultat oye bimi na maponami ya lokuta. Bodi bodi lelo, bandeko na biso ensemble, bako yako luka biso, pona to luka to sangana, to bimisa porte-parole ya opposition. Ba bimisa ka porte-parole ya opposition so ki maponami ya solo e salami ete moto alongi na ndenge ya solo azali pe moto pe a reconnaître pe defaite na pe na ndenge ya solo azali en ce moment-là nde boko sala demanche wana ya bimisa porte-parole ya opposition. Biso parti e sidé o e kamami na le président lui Martin Fayulu toza parti ya opposition te. Toza na résistance parce que to tikala jamais ko kweya na maponami. Pe, le président lui Martin Fayulu atikala jamais ko kweya devant Chilombo to pe devant Motomoko boy motoazalite. Depuis 2019 tilelo il est le seul et l'unique président oyo ba congolais ba votaka massivement pe oyo atikali tikino mbula ya lelo. So ki bande ko ensemble ba moniete comme ba lingi bazwa mosolo ya l'état bandima poste wana ya porte parole ya opposition bakende metoye bisabino peuple boy kondima poste ya porte parole ya opposition na maponami o to bengi simulacre oya mabe salamaki ezali ko reconnaître ba resultat oyo ebimi na maponami wana c'est-à-dire soko ndimi ko za la porte parole ya opposition lelo yeba ete oza kondima ete ndeko Chilombo aganaki maponami oyo biso nyonso tout obengaki simulacre électoral ya 2023. Yango wana biso tolobi ete tokoki jamais ko accompagner régime, tokoki jamais ko accompagner démarche wana parce que biso toza ba opposante, toza ba résistant face à un régime des usurpateurs, face à un régime ya ba miyibi. Yango wana biso tolobi ete tokoki jamais ko ndima poste na porte-parole position pour biso toza ba opposer et tiseke di te pour tiseke de tika la ko gagner Martin Fayulu na ba élection te ndakisa ya mbongwana nasang mosusu bandiko banani bosengeli ko ebate boko basali ya entreprise Milvest ba zalaki bongo na masolo na vice na ministre d'état ministre de justice mona mboka Constant Mutamba epai wapi bakobaki bongo na kolobela likambo etali lifuta lya bango toka lokole na bilili biye Basale ya entreprise Milvest bazalaki na mosala ya kotonga centre financier bazali ko senga na bokasi bonso mpenza likambo letali lifuta tope salaire na bango Tarantina mokolo malelo bakitaki epa ya ministre d'état ayangilaka mambi ya justice mwana mboka Constant Mutamba na ntina te atali na bango likambo lya bango Yoka lokole. Tozaba travailler, tozaba de être on va congolais, les pères et les mères. Nous sala oyo yaki pona biso ba congolais to bénéficier pour chômage na mboka na biso sala nini? Et si là. Mais tozi nous sala
chef de l'État a fait si biso ba congolais tout ça musala mais ba dirige ba dirige biso ba komi koko sa biso banda to banda ko sa musala awa to za le logo moko to bénéficier la ngote to zwa kate ba sala ba pe sa biso te ebite moi o bosi 100 moi na bosi 200 e banite mais ça ça vient sur le de lundi au lundi les premiers 30 sont dans la fériété tout ça la musala par contre bateau ça va prime il y a 300 $ la prime normalement va 300 $ ne va foutre la vie sur un salaire mais vie sur un bagage salaire tout ça va 800 $ 900 $ tout ça quand on te nous allons à bah une année 3 mois bah une année bah dix on a tout juste comment le papa nous allons à la journée mais la journée on tout ça la papa. Donc on m'a dit qu'il y avait 2 mois, un journalier, 2 mois, 3 mois, il faut filer. Papa, il faut le faire, il n'y a ni engagement. Vous êtes notre protecteur. Des bons citoyens, vous allez nous envoyer la réclamation sans à la bendice, sans avocat. Admettons, on va 300 $. Mais ces 300 $ là, ils allaient briser. De l'or, on peut 300, de l'or, on peut se faire. Et ce que nous demandons à vous, d'abord, de nous protéger judiciairement. 1. 2. Législation est soumise, bisous, pour protéger, bisous, dans le contrat pour 2 ans. Bon, nous devons être protégés par un contrat. Si ma yakoyoka basali mwana mboka Constant Mutamba ministre d'état azele koyangira mambia ya justice azanga kimalobate yoka ndenge alobaki mboka lobela kibiso ete état de droit et la kisi koto samibeko ya mboka exactement. Mokonzi ya mboka akoki soki moke te kosepela ete bakongolais bazala maltraité sali mosala na yo esengeli bakuta okani bazokonvoke baresponsable ya entreprise oyo ekosalisa misala te okani lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi po akosukisa sans mokolo mwalelo boyebate biso journal télévisé lokole ya Congo tomeki naino koloba na tina ya likambo etali makama ndenge na ndenge maye mazali kokomela bana mboka uta ebandela ya mobumo ye tozali na yango Florin Benga amanyeli po ya bino toyoka lokole na bilibie mobu ya koto mibale na tuku mibale na mine tope ane 2024 ekotika la nekaniseli ya makanisi ya bana mboka pamba tena mobu moye mabele ya Congo démocratique meli makile ya bana Congo na ndenge ya kosakana te bitumba monyere mwa ekolo kati na badongolo ya mission M23 na lesungi ekolo Rwanda etangisi makile ya bana Congo démocratique bele mpenza libanda na yango makama na nzele ya motuka kobanda na ngumba mokonzi Kinshasa pe na bituka ya ekolo to ba province ebomi bana mboka ebele mobu ya nkoto mibale na tuku mibale na mine ane 2024 ebale ya Congo esilisi bana ya mboka na bandele ya babaliniere bana ya Congo démocratique ebele babungisi bomoi babango biloko bibebi bomoi ya bato etioli na mai esuki wana te mokolo malobi moleki na ngambo ya popoka baka mpe kimvula bana ya Congo démocratique bebakendaki kosala mosala ya bilanga na kati na esobe baziki na moto mokolo na mokolo bana ya Congo démocratique bazele kobungisa bomoi babango na makama ya mpasi mpe mawa talantina tokobwaka mbela na biso epai ya bakambi ba ekolo kobanda na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo koleka na mama Julite Sumino na Tuluka kosala angele mpona kobatela bomoi ya bato zambi na Congo démocratique mobu tobandaki ya nkoto mibale na tuku mibale na minei ma etangi mingi na nzele ya bitumba na nzele ya makama ya mituka na makama ya nzela ya mai lelo na nzela ya moto bana ya Congo démocratique bazalisi kolela tokoliki ate bakambi ba ekolo bakosala maso mpona kozongisa esengo oyo bana ya Congo démocratique babungisa lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana
na bino banso bozo kili bakwe ya kulanda sango mokono mwalelo sango ende sukisima eto lengi la kipuwe bino boton na bino banso bolanda ki sango eye boton na Christian Banjolo wa sunga ki biso na ngambo ya teknik pe na bokambemi ya Florin Bengande totombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.